Chefi ya dila dio muzulu.
Tata Simon, moi mon âme passe vanza. Tata Simon, non y'a voulu zoa. Mouma vangu, moi passa vanga vanza. Ika noan vimba kasanata. Tata Simon, moi mon âme passe vanza. Kembo katu natini ukondolo ntsuka.
mambi mulendi za ya pasi zikwiza muza za yeti kumbula mumavangu mambi mulendi za ya ntila kuluzu za yeti kumbula mumavangu mambi mulendi za ya pasi zikwiza muza za yeti kumbula mumavangu mambi mulendi za ya ntila kuluzu za yeti kumbula mumavangu mambi mulendi za ya pasi zikwiza muza za yeti kumbula mumavangu mambi mulendi za ya ntila kuluzu za yeti kumbula mumavangu mambi mulendi za ya pasi zikwiza muza za yeti kumbula mumavangu mambi mulendi za ya ntila kuluzu. Eluyo liko muna sambira, eluyo liko muna sale salu, eluyo liko muna sambira, sendo kwena kuni silwa tambula. Mwa munza, eluyo liko muna sambira, eluyo liko sale salu, kelu ya hiko, muna sambira, senwa kwenya kuni silwa tambula. Mamuza, kelu ya hiko, muna sambira, kelu ya hiko, muna sale salu, kelu ya hiko, muna sambira, senwa kwenya kundi silwa tambula. Mwamuza, kelu ya hiko, muna sambira, kelu ya hiko, muna sale salu, kelu ya hiko, muna sambira, senwa kwenya kundi silwa tambula. Kelu ya hiko, muna sambira, kelu ya hiko, muna sale salu, kelu ya hiko, muna sambira, sendwa kwenya kundi silwa tambula. Kelu ya hiko, muna sambira, kelu ya hiko, muna sale salu, kelu ya hiko, muna sambira, sendwa kwenya kundi silwa tambula.
Thank you.
Latina et jeunesse, Tobé la responsable et la jeunesse, la paroisse à Saint-Denis, Papa Diacre Maya, la hier, on a rebondi la peau na ba jeune. Na ba maman, to sengi mokambi ya ba maman. Maman diaconesse, bébé Zola, et na ba tata, papa révérend pasteur Makies et Aroya Rukanga. Tata ya mwana pe mulimo santo Tata Nzambe nkolo Yesu pe papa simo kimo tangani to pe simo matondo mingi pambate bobate libiso bana to lalanga butu bola gipsimo ko lalelo na bolingo na bino lelo to zali 2 avril ezali mokolo monene po na biso ndingo bongisa ke papa simo kimbangu nzoto ne zongaki pambate lobaki soki tango ne koki bazo nzoto na yo Bazongi sango na mboka na yo. Yangu wana, mkolo wana. Uyo pese kima luba wana, bako kisali kamu wana. Metangu bakundaki mundela zalakite. Metangu bako lunganzoto na yo, mundela ye. Oma lekaki, tebinyo su papa. Le 2 avril, ezalaki pasi. Poete, kumono yo kendaki vivant, ozongu kamuto kukufa. Kasi kukufa na biso batute. Pambate nzamba kufakate. Pambate, yondo ya ki pono kudungu la biso na sika pasi. Ore kipere biso wana, baninga pambate na mboka nkama ilu silimu ya sika. Papie gosho pambate na mboka nkama ilu silimu ya sika papa. Ndudu nyoso, tuchano maboko na yo. Yo kimia,
yu bongse la biso, yu bate la biso, oye zangi biso, kokse la biso. Nzo tu ibe la ka, ego sa la kate. Longa la biso malade, ma tono nzo tu pamba to, pisi biso mosa ton ayelu seleme ya sika. Na tina wana, longa la biso malade, ma tono nzo tu pamba to, sa la mosa na yo, tu kokse mikano na yo, okombo ya tata, ya mwana pe moli mosantu. Ei, su mwana na Papa Simo Kimba Mkiangani, Natundio na Kumisi, yo na Kumisi, monene na obolimo no monsi kati na biso. Mama Mwilu Marika Wanganzitani, Mama Molobeli Atango Nyonso, Mama Zualo Kumu. Papa, nini tokolo bali boso na yo soki merci te, poete yo bombi biso. Tozalaki mokolo na yengeleka ki mawa bolingo na yo oye zangi suka kati na biso bana na yo omonisi biso lisusu mokolo na lelo papa osangisi susu biso kati na ndako na yo na bandeko o tozalaki mokolo na yenga na ba o mususu tozalaki na bango te kati yo osangisi biso yango wana papa tokozongiselaka yo lokumu nkembo pamba te yango ekoki na bokonzi na yo nzambe na nga nini na koloba na ntango oyo papa Simo Kimba Mkiangani limbisa liboso ngai mpe olimbisi biso banso tozali na esika oyo mpo ete nzambe na biso yo koyokaka libondeli ya bato ya masumu te yango wana papa limbisa biso tokomi na ntango oyo papa tokolelaka na ntina ya pasi nzambe na biso toloba nini longola biso bamalade etondi biso kati na banzoto papa soki nalobi na ntanga yango ntango mosusu nakozangisa mosusu kasi yo moko lokotyaka yango na libondeli papa okotangaka maladi nyonso yango wana nzambe na biso mpo ete yo ozali nzambe oyebi nyonso biso bana na yo toleli totangi te yo longola biso pasi oyo ezingeli biso na nzoto na milimo na biso toye lelo mokolo ya monene papa toye kokumisa yo toye koyembela yo toye kosala misala na yo papa mpo ete toyebi yo ozali nzambe yo kopambola banzoto na biso yo kopambola mabota na biso yo kopambola bandako na biso mpe yo kopambola mokili mobimba papa papa Simo Kimba Mkiangani pesa biso oyo ezangi biso
koki saba posa ya mitema na biso papa Simon Kimbangu kiangani koki saba posa ya mitema na biso nzambe na biso koki saba posa ya mitema na biso ya malamu papa koki sela biso ya mabelongola nzambe na biso to lelie pai na opote mo suswa zalite ya ka nzambe na mawa nzambe ya bolingo nzambe na kimia o yingisela biso kimia o ya yo oyo mokila koki ko pesa biso te papa yo pesa yango biso bana na yo pote to jwa kimia na banzoto na milimo na biso papa simoki mbao kiangani lilo bana yo ko pesa kuna na RC papa ko bosa na biso ba umbuno na musika te nde mapamboli na oto sengi ko banda tango kino tango ezangi suka o kombo na bino basato ya bule njambe tata mwana pe tata molimo sans tout o sengi la kamanso. Et vous nous y de Wiza wa tu vous nous a. Et vous nous y de Wiza wa tu vous nous a. Ma on songe yeseye mo Nyuvu yo yo kufungila yo makasiko Enza mpanga kwanda yena Mambu mengi matuzungidi Ma on songe yeseye mo Nyuvu yo yo kufu Gila yo makasiko Enza panga kwanda ye Na kumu ya tata mwana pe tata molimo santu Nzambe na biso papa kisoro kele lukelo Nzambe papa di alungana kiangani. Nzambe papa di angenda kuntima. Binomi sato na papa Simo Kimbangu kiangani. Nzambe molimo santo. Papa Simo Kimbangu kiangani. Papa Simo Kimbangu kiangani. Papa Simo Kimbangu kiangani. Nzambe. Papa tofukami pona kuzongi sa matondo. Likola matondo. Epayi na yo nzambe na biso. Patron de la quatrième génération. Papa, en 1921, Papa Simo Kimbangu, pe kolo yo subokanga kilikambo. Kolo yo swayebisi yo kengana kei, kasi yo tikala, o kontine likambo yo, pona kubiki saloposo mwindo. Papa, natango yo, biso bana na yo ba fami ezali ya koningana. Mabota ezali ya koningana. Mokili ezali ya koningana. Lingomba pe ezali ya koningana. Papa, maladi oyo satana tiaka na nzoto wa mutu, akoka kolongola yango te, yo nzambe nde mutu kolongola ka. To sengi kimia papa, tala mokili, to lakisi oyo yango te, po yo mutu sala yango. Pambola mabala oyo ezali na bana te, pambola oyo bakoli bakoka kobala, basi to mibali. Salisa bana na yo, pesa biso bozwi, pamba te tozali na tango ya botongi Yerusalemi. Osili koloba yango na tongo na Brazzaville. Papa na kati na paroisse na biso pe kati na mokili mobimba. Tozali kosenga kimia pe la pe. Ewe barolukaka la pe, papa yo kopesa kabango manso makoki. Nzambe na biso, nzambe ya bomoi. Nini tokoki kosenga oyo ozangi koyeba. Tangu yo okangaki likamu na kolo Yesu, okangaki liwa 9 ans. Pe okangaki maladi 9 ans, bato bazalaki kokufa te, pe bazalaki kobela te, kaka koyemba kokumisa yo tata Nzambe. Touti kofete centenaire ya lingomba, pe tozali kofete sa e 5 ans ya yo papa di angenda. Nzambe na biso, Nzambe na biso, Nzambe ya bakoko na biso, ya batata na biso, ya biso bana ne kekoyo. Tikate mapamboli na mapamboli okitisela biso yango, po ete tokokisa mokano na yo yo sepelisa biso po sato senga mingi mayele makanisi ya bomwana
Ndeto sengi yo bongisi papa opesa biso yango kobanda tango ti tango ezangi sukate na mawana yo kaka nde yango te ko senga na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo amen tata molimo mo santo to leki sigona offrande nango to resenga na reverend pasteur mfinda ale kapo na kosala mosala yango Na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo papa simo kimbangu kyanga ni nzambe tozongu sile matondi papa ndongo batele biso to komisi monene papa na oyo kosala biso mokolo na mokolo bolim sika papa to kosenga katango nyonso po tozali bato kosumu katango na tango limbisa biso papa papa to komisi pe de susu na kimia papa ozongu sile na kata paroisse Commission pour la Kimia Oz, comme aux ongles labisso, Pambate papa Kimia, Botomon en Ocala, Pambate Yolobi, Batu Balasoki, Bayonite, Bagotaman de la Mongote. Papa Yambolim, papa, et comme aux ongles à Katnabisso, Tomon Petain, et Missala papa, et comme au monana. Papa le nom Roya Yinga. Yolobisso tenait une gomana automata, comme un beau Pambate, tu es un moi mea mea, pour n'en retourner une gomana yo. Et on monte Batata Selo, nom à Mama Selo. Bautu kutambo lo pre bana na opino lo kutama kabo oyo. Papa bambongo oyo papa totie e uti banzela ebele papa pambola yango pe tonga lingo mana yo. Mingi papa batie, mingi pe batie te papa. Batu bazana volonté papa ba sala. Kasi tala le temps sont durs. Misala e komi passe. Bambongo e komi passe. Kokota na magasin papa kosoma biloko e komi cher. Papa sali sabiso papa maboko kokaw c'était Pesa biso mwa papa to tonga ningoma na yo. Tala bikateli nenge komi papa. Otali na paroisse, otali na ba groupe, otali na mouvement bikateli. Soki yo papa pesa biso mbongo te po mbongo ekuta kapana yo. Pesa biso mbongo po to tonga ningoma na yo papa. Kimia pe papa to senga manda ko na biso, na mikili na biso, na paroisse na biso surtout.
yangonde papa sengi na msoto sengi na tango yo na kombo ya tata ya mwana pe tata mulimo santo senga tango nyoso. Amen. Kombo ya tata mwana pe tata molimo mo centre pona baye baye sima to bandaki kotanga na mokanda ya nzembo ya bayuda to pisom to zwaki pisom 125 na premier verset to suksaki na 5e verset après to lekaki na Deutéronome to 5e livre ya Moïse chapitre 5 verset 1 ti na 21. Sikoyo matea na biso to rozwango na mokanda ya liboso ya Moïse to Genèse. Genèse chapitre 50 verset 1 ti na 6 to sote to ke na 12 to suksi na 13. Genèse chapitre 50 verset 1 ti na 6 to sauté, to zui 12, tina 13. Soki, to zui, to rotanga, na kombwa tata, mwana, pe tata moli momo santu. Na pe moli momo santu. Amen. To bondela. Na kombwa tata, mwana, pe tata moli momo santu. Nzambe nangai, papa Simo Kimbangu, kiangani. Papa ya solo, nazali mwana na yo. Natango oyo, mokumba epe samelingai. Talabana na yo, bazwa mikati esika oyo, pona koyoka mongongo na yo. Papa, utilize nga comme instrument. Naza la courroie de transmission. Yo moko yaka olo bakati na ngai, pwete bana na yo ba yoka oyo bongiseli bango na mokolo ya lelo, na kombwa tata, mwana pe tata moli momo santu. Amen. Na kombwa tata, mwana pe tata moli momo santu. Batata pe ba mama to uti kotanga mokanda na biso ya nzembo ya bayuda 125. Nzembo oyo ezali nzembo ya confiance. Ya solo ndenge to yebeli yango na histoire na bana Israel tango babimaki na bowumbu na bango na Egypto ya 430 ans. Ba nzembo nde wana babandaki koyemba pona kokumisa tata Nzambe.
na manso ya sali la kibango. Ndenge toyebi banzembo yango ezali na biteni, na biteni. Banzembo mosusu ezali ya kokumisa, ya kosanjola. Misusu ya kobondela, ya kolela pe ya kosenga. Na yango toyebi malamu, ndenge histoire baye bakoma banzembo. David nde ye akoma mwa mingi, pe pe azalaki mokonzi ya bayembe. Banzembo nyonso au total ezali 150. Sande eyebanaki na bato oyo bakomaki yango. Ndenge bateyi bakolekaka ntango nyonso bakopesaka biso histoire wana. 50 nde eyebamaki na baye bakomaki yango te. Nde ekomisamaki ete bamama nde moto bakomaki yango. Lokola na ntango wana bamama bazalaki nanu na valeur te. Yango wana kati na Bibili abakombo na bore komama te. Banzembo wana nyonso bazwaki yango, batswaki yango na mutu ya Pharaon. Ya pardon, ya David. Po ete ya zalaki nkolo ya bayembi. Oyo nzembo totangi na 125, ezali nzembo ya confiance. Toko meka kotanga yango lisusu na Lingala, po totangaki na français. Na Lingala na motu na yango bakomi, nzembo ya mobembo pona kokende na ndako ya Yahweh. Bato oyo batiaka elikia kati na Yahweh, bazali lokola ngomba ya Siona. Oyo eningana kate, oyo epikama pona libela. Ndenge bangomba ezingi Yerusalemi, ndenge wana pe Yahweh azingeli bato na ye. Kobanda sikoyo kino libela na libela. Bokonzi ya mabe ekowumela te na entuka ya bato ya sembo. Po ete basangana te na mabe. Yahweh zala sala malamu po na bato malamu. Pe po na bato oyo bazali alima na mitema. Kasi tika ete Yahweh abengana bato ya kili kili. Elongo na bato ya misala mabe. Tika ete kimia ezala na Isaele. Donc oyo batiaka elikia pa ya tata Nzambe. Bakokani na mo ya Sinai. Bazwi exemple ya ngomba. Ngomba neto mona kango. Atako mopepe ye ekoningana kate ezali makasi. Yango balobi bato oyo batiaka confiance epa ya tata Nzambe. Bazwi exemple ya ngomba bazali ndenge wana. Ndenge bangomba ezingi Yerusalemi. Tata Nzambe pe azali kozinga bana na ye, azali kobatela bango. Ndenge tosili kolandana mabondeli ndenge reverend pasteur abondeli. Pasi kati na mokili, maladi, makamo ndenge na ndenge. Kasi soki biso topesi confiance epa ya tata Nzambe, tokoningana te. Yende akobundela biso na pasi wana. Yende akolongisa biso. Kasi mama ya likambo soki tokiti na ndenge totangi na verset 4. Yahweh sala malamu pona bato malamu. Pe pona bato oyo bazali alima na mitema. Yahweh asala malamu na baye bazali kosala malamu. Pe na bato oyo bazali na motema malamu. Eske biso tozali awa. Tosalaka malamu. Motema ezali sanduku. Kati na mitema na biso. Makambo nini ezali kuna. Ndenge toyokaki maloba ya tata Molimo Mosanto na Brazzaville. Ba farizien bakendeki koloba na nkolo Yesu. Ndenge nini bato na yo bazali kolia, bazali kosokola maboko te. Pasi wana ezalaki tradition juive. Kolo Yesu alobi, ezali te oyo to liaka nde kobebisaka bato. Kasi oyo nde ekobimaka, yango nde kobebisaka bato. Oyo ebimaka ezali na mitema na biso. Ezali na motema, motema sandu. Kanda, lokuta, kokanela bato, kosala bato mabe, songi songi. Yango nde ezali na mitema na biso. Balobi Yahweh asala malamu na baye bazali na motema ya boboto, motema ya malamu.
Kasi soki yo motema na ezali malamu te, kaka na motema yo bombaka makambo ya mabe, ndenge nini Nzambe akosalela yo malamu. Soka kiti ase alobi baye basalaka mabe akobungisa bango. Na yango esengi na biso tobongwana tosalaka malamu, topetola mitema na biso. Tope sa confiance na biso epai ya tata Molimo Mosantu, papa Simo Kimba Nkiangani. Yende akosalela biso ya minene, yende akobundela biso, yende akozinga biso, ata kopasi ye, ata komopepe ya ndenge na ndenge ye, tokoningana te soki topesi ye confiance. Toyebi tozali na Nzembo ye moka lobaka fete moi confiance. Soki tosali ye confiance, tokolonga, nyonso oyo azali koloba na biso. Soki tosali yango tokolonga. Yango na pisom tokoumela mingi te, mama ya likambo na pisom oyo tozwi kuna ezali likambo ya confiance. Tosala Nzambe na biso confiance. Soki topesi ye confiance, ye akobundela biso na pasi nyonso ezali koya. Ye akolongisa biso. Kasi mama ya likambo oyo azali kosenga, topesa ye confiance. Confiance tokopesa ye, tosalema ye azali kosenga biso. Tozala na souci ya musala ya tata Nzambe. Ndenge kaka ye moko tata Molimo Mosantu azali koloba. Kolo Yesu azalaki na souci ya musala ya tata na ye. Papa Simo Kimbangu azalaki na souci ya musala ya nkolo Yesu. Ba papa bazalaki na souci ya musala ya tata na bango papa Simo. Bango pe ba papa bazali pe na souci ya musala ya tata na bango. Ba mvwala misatu. Ebongo biso tata na biso azali nani? Est-ce que biso tozali na souci ya musala oyo tozali kosala? Tozali kosalela ngo ndenge nini? Yango moko na moko tozali na examen de conscience. Tope sa confiance epa ya tata na biso na maya azali kosenga biso. Tolongola nyonso tozali kotya na mitema. Mitema ezali sanduku. Soyo tozali kobomba kaka mabe, ekozala na biso mpasi tokolonga te. Toleki na mokanda ya mobeko. Mobeko na biso totangi yango na Deutéronome. Ezali ebandeli kotanga mobeko ya mbala mibale. Ndenge toyebi yango na bolamu, bana Israel bakotaki bowumbu na Egypte. Bakotaki 70, babimaki 600. Papa Moïse nde azwaki mokumba ya kobimisa bango. Kasi tango babimaki na bowumbu, bakontaki kaka bana mibali, oyo bazalaki na makasi ya kobunda a partir ya age ya 20 ans. Nde babimaki 600 000. Na nzela etambolaki bango, tata Nzambe tango amonaki, babandaki kopusa na pembeni ya mboka elaka, apesaki bango mibeko. Kasi mibeko wana batosaki yango te. Awa bazangaki kotosa yango, tata Nzambe asilisaki generation nyonso wana asilisaki yango na esobe. 40 ans basalaki asilisaki abomaki bango pona nini? Pona koyima. Pona kozanga kotosa. Malgré makambo minene asalelaki bango, apesaki bango bilei eutaki likolo, abundelaki bango, bakatisaki mai, bamonaki ba miracle ebele. Kasi pona kozanga kotosa, pona koyima, basilaki na nzela. Ndenge tolobi, na etamboli na bango, babotamaki lisusu ebele. Oyo batangaki kaka age ya 20 ans, oyo bazalaki bana mike, bakolaki. Na yango tango, tata Moïse amonaki mikolo na ye ezali kopusana, alobi fasa susu rappel ya mibeko na bana Israel. Po ete mingi, babotamaki. Mayelekaki ndenge batambolaki na esobe, bamonaki yango te. Yango papa Moïse abandaki kosala rappel ya mibeko. Po ete ayebaki na bolamu, Nzambe azwaki ye na likambo mpona kozanga kotosa. Bana Israel na motungisi wana, bazalaki na mposa mayi kotungisa Moïse. Esengelaki Moïse asenga nzela, kasi Moïse asalaki na ndenge na ye Nzambe azwaki ye na probleme. Na yango Nzambe alobaki na Moïse, mboka elaka komona yango kasi kokota te. Yango Moïse la amonaki mikolo ezali kopusa bitika, afermir, alendisa bana Israel na mibeko. Yango ndenge totangi ezali lokola lettre ya adieu azali kopesa na bana Israel.
Nengito tangi na Deutéronome 5. Ko bandela lisusu mibeko pona bana mbala mibale. Moïse azali ko yebisa bana Israël. Ya solo boyebi manso batata na miso basalaki. Mibeko oyo tata Nzambe apesi yango na ngai na yo tozali vivant. Ezali te na batata na biso kasi na biso tozali vivant mibeko epesameli biso. Soki tolingi tozala malamu na mokili oyo Nzambe kopesa biso esengeli tobatela malako oyo tobatela yango tochango na pratique. Soki tokobomba yango te tokozala kaka ndenge batata na biso bazalaki. Lelo ezali lisusu bana Israel te ezali ngai na yo. Ndenge tata Molimo Mosantu, papa Simon Kimbangu kiangani banda ebandi mosala. Principe ya tia na Matei, avant koloba likambo ya sika, il faut loba likambo ya kala. Wana oyo totangi ezalaki na bana Israel. Lelo ezali na tango na ngai na yo, oyo tozwa mikati na sika oyo na paroisse ya Saint-Denis. Ya solo mingi bamonaki ba papa mfumu alongo te. Babotami na tango oyo. Makambo eleka kala bayebi yango te. Lelo nde mibeko bazali kosala biso rappel. Pointe ye tata Molimo Mosantu azali komona esika touti ezali mosika, mais esika tozali kokende ezali pembeni. Azali kobala biso pointe tolonga esika oyo tozali kokende esengeli tobatela mibeko. Tongo pokwa butu moyi azali kobenda biso tobatela mibeko. Mobeko ya moke ezali te, ya monene pe ezali te, nyonso ezali mobeko. Ye alobi tozala na banzambe mosusu te. Bobele ye oyo amoneli biso pasi, oyo alongoli biso na bowumbu ya Pharaon. Yango tata mama ngai na yo, tozali na banzambe boni. Ndenge tolobi na pisomi. Est-ce que tozali kopesa ye confiance? Tozali na elike ete ye azali nzambe na biso, ma ye azali koloba na biso, tozali kotosa yango. Tongo pokwa butu moyi azali kobelela, meme makama mike mike azali koloba na biso, bana na ngai bolingana, bozala na bolingo, bozala na songi songi te kati na bino. Kasi kati na biso nevandeli na biso, songi songi ezali na biso. Pamba te yango ekopanzaka, ekobebisaka. Ya lobi na biso tsika songi songi. Meme makambo tozali komona ya mikie. Ezala mibeko ya lingomba, kozanga kotosa mobeko ekoyisaka mpasi. Bazali kopekisa biso tobina te. Po ete bakoko na biso bamoni mpasi. Ezalaki na kala soki baye na mboka wana mpona koyeba oyo aza kimbangiste bakozwa mbunda bakotia wana bakobeta. Soki bamoni obini te babia oyo azali kimbangiste bakangi ye okeyi. Kasi lelo biso tobipesi na mabina. Malgre tokoli, me na Molimo nanu tokoli kaka te. Tozali komipesa na bonzoto. Yalobi bonzoto ezala moke, Molimo ezala mingi. Surtout la jeunesse. Tomipesi na bonzoto mingi, mingi, mingi. Yango makambo wana totika. Nyonso bazali kopekisa biso tosala te, tosala te. Ye kaka moto ayebi azali komema biso esika tozali kokende. Tobongola bizaleli na biso. Tosalela maye tata Molimo Mosantu azali kotinda biso. Tozala na bolingo kati na biso. Soki tokozala na bolingo, monguna akolonga biso te. Tolongola bamatato li ya lokuta kati na biso. Nyonso oyo bazali koloba biso bazali koteya, mibeko toyebi yango. Pamba te mokolo na mokolo bazali koteya biso yango. Dimanche passé, papa pasteur ateyaki. Oyo kuna, papa longi ateyaki. Bazali kobeta kaka sete na mobeko. Eloko ya sika ezali te. Tozali kosala kaka repetition ne tobi na Deutéronome. Tozali kosala kaka rappel. Kasi mama ya likambo, ezali kotosa, ndenge moko tata Molimo Mosantu alobaka. Oyo tozali koyoka, tobomba, tosalela. Po ete na mokolo ya suka, tokobika.
kasi biso mokolo la mokolo maye tozali koyoka maye bazali kote ya biso tozali kosalela yango soki tozali kosalela yango te kozana biso mpasi na mibeko ya Moïse na mibeko ya Lingomba tosalela yango po ete tobika ndenge tolobi mobeko ya moke ezali te ya monene ezali te nyonso ndenge touti kotanga na Deutéronome tosalela yango balobi kosala ekobo te kosala te ye kaka tata nzambe ayebi tomipesa na molimo tolongola bonzoto toyiba te tofinga te tocola te mibeko ne toyebi yango ekabwani na deux parties ngambo ezali kotala relation ya nzambe moto na nzambe oyo ya mibale ezali entre biso na biso mpo na evandeli na biso ezala malamu tala ndenge tofandi kimia tozali koyoka mongongo ya nzambe tozali koyoka maye tata nzambe azali koloba na biso me soki tolongwe awa ezaleli na biso ezalaka ndenge nini yango omoni bazali kokompare biso lokola na cimetière soki okei na cimetière omona batombe nyonso badekore tout ça ezali pembe kitoko kasi na kati kuna mikuwa esepoli yango tozalaka bahypokriti te tovandi tozali koyoka liloba ya nzambe kimia kasi ntango tokobima tozali kosalela nini tozali kosalela oyo bazali kotinda biso to oyo biso moko tolingi likambo ya nzambe ezali très compliqué tosala kaka ndenge bazali kotinda biso tobakisa te tolongola te nango na mibeko toleki ne tolobi mama ya likambo na mibeko ezali kosalela koyoka tozali koyoka na biso malamu kasi mama ya likambo ezali kosalela toleki na mokanda ya genèse oyo totangi kuna ezali lisolo ya joseph na jacob ndenge totangeli yango toyebi na bolamu ete isaac abotaki bana mibale jacob na esau na complicité ya rebeka jacob azwaki lipamboli ya ndeko na ye esau ya solo esau azalaki na kanda ndenge ayibaki lipamboli na ye na yango akimaki akendaki epai ya noko na ye laban kuna noko na ye azalaki na bana basi mibale ntango ye akomaki kuna alingaki moko kati na bango alingaki rachel mais selon la tradition juive soki mwana ya liboso to mokolo na nabali te yo leki okoki kobala te ye mposa na ye ezalaki abala rachel mais lokola leya azalaki mokolo ale akosamaki bapesaki ye leya ntango ye amona bi nga nazalaki na mposa ya rachel esengelaki asala susu makasi bongo ayaki kobala rachel soki okamati na bango mibale abalaki leya na rachel na le deux servantes oyo azalaki na bango yango nde epesaki ye bana oyo ye abotaki oyo esalaki 12 tribus d'israël ya solo histoire yango ezali mwa molai me biso tokoke kaka na l'essentiel likambo oyo tovandeli lelo awa na bana wana ya jacob 12 kati na bango moko azalaki nkombo na ye joseph ndenge totangi na mokanda ye nde azalaki mwana ya rachel ye na ndeko ne benjamin donc joseph azalaki 11e papa jacob alingaki joseph mingi alingaki mpenza mingi na bana nyonso e yango ekomaki likunia na bandeko mosusu lokola azalaki na don mpe ya bandoto bango balobi oh donc yo joseph okozala mokolo na biso ale likanisi eyalaki na bango ete baboma joseph na nsima batali babi te azali ndeko na biso esengeli toteka ye kaka batekaki ye na egypte kuna nde akendaki bowumbu kasi nzambe abongisaki likambo ndene tolobi tokokende mpenza na mozindo ya histoire yango te kuna joseph pai akendaki akomaki mokonzi parce que na don oyo ye azalaki na oyo ya kolimbolaka bandoto farao alotaki ndoto
Ndoto ande yo Joseph alimbola ki yango yango e permeta ke Joseph akoma mukondi. Tozo kenegara na mukuse. E kuna ne pasi tange kota ki kuna bande ko batikala ki bayaki ko luka biloko na Egypte. Kuna ne Joseph ayaki ko yeba bande ko na ye. Nde abemisa ki bango nyonso bayaki ko fanda na Egypte. Na tata na bango ba memaki e kuna. Et Jacob a pensé que Elaka et pas il y a Joseph que moi n'en ai gai. Ce qui le long gai na kufi au rozanzo tonanga rozong isango na mokiri na biso kuna pa ibako konanga bazali na kana. Kuna ne esika cimetière na biso ezali gai na kokundama. Nenge totangi na Genèse 50. Tant Jacob a kufa ki Joseph allait là qui tata na yé. Ami bwaki na se aleli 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 tata na ye nde asengaki na baye bazale ko sa na ye ba mbome papa na ye pona ko mbome nzoto wana ezwaki 40 jours dey esalaki 70 jours ne totangi na mukanda tango alelaki esili Joseph ayebisi na baye bazale ki na ye ba kende ko yebisa Pharaon soki esepelisi ye apesa ye nzela po ete akende ko kunda tata na ye. Pour être tata na ye, après ça qui est là, que moi n'en aille. Ce qui n'a eu le long à Koufi, Zanzo Tonanga Zongisango, Nambo Kanabiso. Et Pharaon a accordé à qui est. Abizoua Kende, Bongo Kozong. Joseph a Kendegi na Kana. Kunande a Kendegi Kokunda tata na ye. Nesiko Abraham a son bagay pour Bakoko na ye. Et siko Isaac Azali, ye pa Kendegi, Bakunda ki ye. Nenge tolobi, olobi ya kala, loba ya sika. Nenge papa zali ko senga. Wana ezali histoire, totangi ezali ya bana Israël. Le lobi so, tozali le 2 avril 2023. Nenge tolobi ezali journée spéciale. Nenge batata, baba nai koloba na biso. Na mokolo nyonso, ba feti na biso ezala likole za kakofungwama. Bo senga nyonso, bo zali nango posa, eropesa melabino, soki bomi bongisi. Toyebi malamu utakala ke papa diangenda kuntima Joseph, kuna pe totangi Joseph. Ye azalaki mokitani ya papa Simo Kimbangu. Eba manaki banda kala, ye akozala mokitani ya papa Simo Kimbangu. Pamba te, tango papa Simo Kimbangu abanda eko wea korandre bango visite. Soki papa ki soloke la ye, akoyamba papa na ye, akoyamba mananzoto. Soki papa di alunga na ye, pe bakoyamba maka. Soki papa di angenda ye, ayambi papa Simo Kimbangu, abanako se retrouve, ayambi kaka ye moko. Donc sele banako lo bakolakisa ete, papa Simo Kimbangu na papa di angenda, bazala ki moto moko. Ndenge tolobi lelo ezali le 2 avril 2023. Tosali ko fete 63e anniversaire. Uta bozongi ya nzoto ya papa Simo Kimbangu na Kinshasa plus précisément na Matadi Mayo. Ya solo likambo yo tokolobela lelo mingi kati na biso na sali tozalaki te parce que lelo ekomi fait moko historique. Tokomi kolobango yo lokola histoire ndenge toyoki papa diacre auti kosambela. Tokolobango histoire après tokoyeba neso wana tokotire nini. Ya solo likambo le 2 avril 60 tant que salamaki biso tozalaki te mingi pe kati na sale tozalaki te ya solo bambuta tozala bango bazalaki mais peut-être bazalaki ba jeune la plupart ne tozala je crois bazalaki na moins de 10 ans bakokoye koyeba tupi bazalaki bango transmission ne toyoki papa dia kabondeli tozala ka transmission na bana. Il faut histoire à l'ingomba to pesa kana bana pona koyeba yango. Bisope maeto koloba ezali bobele transmission o toyoki na ba ancien o toyoki na bambuta. Toyoki na ne pai ya ye moko papa diangenda. Toyoki na bambuta. Tozala ba papa Mario, ba papa Nsambu, ba papa Yalala, ba papa Bobe nyoso wana bango ba komaki. Nenge na mokanda ya Jean ezali koloba 1 Jean chapitre 1 na verset 3. Oyo toyoka ki tomona ki yango pe biso kaka tokoloba.
Ya solo ndenge tolobi. Papa Simo Kimbangu. Ye akangamaki azalaki na boloko na prison. Kuna en Elizabethville na Lubumbashi. Asalaki 30 ans de prison. Kuna na prison correspondance ezalaki na mwana na ye papa Diangé na Kuntima Joseph. Correspondance bandaye kozala. Et puis, il y a une instruction qui est que moi, je suis un homme. Ce qui est là, c'est que je suis un homme. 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 Jacob a passé une instruction à Joseph. Ce qui est là, c'est que je suis un homme. Je suis un homme. Papa Diangé n'a continué, mais Joseph. Yé pe papa Simon Kimbangu aloba ki na ye instruction wana. Aye sa ki donc titre ya mate na biso promesse serment elaka. Donc ape sa ki elaka serment na papa Diangé na ete soki ngai na kufi nzoto na ngai okozwango okozongisango na mokili. Esika ngai na botama. Ya sali prison na ye kuna na Lubumbashi. Le 12 octobre 1951, nous autres là molimo ekabwanaki, papa Simon Kimbangu akufaki. Bakendaki kokunda ye na cimetière. Ya solo na tango wana, bakongo bazalaki na Lubumbashi kuna, bango nde bakendaki kosenga nzoto ya papa Simon pour être bakene kokunda. Ya solo epesamelaki bango. Malgré azalaki prisonnier, kasi nzamba bongisaki. Ba mekaye kozwa cercueil pa te ba prisonnier te biso ba kufi ba kunda ba ngondenge ni ba Congo à l'époque ba zalaki wana ba sengaki nzoto ya papa Simon Kimbangu et pesa melaki bango bazwaki ba kinaye ko kunda ngo na cimetière ndenge mobeko et pesa melaki elaka et pesa melaki na papa Diangenda tango wana ekokaki na 1960 ba préparation et bandai ko salama. Pona ko kende ko zwa nzoto ya papa Simon ba ya nango na Kinshasa plus précisément à Matadima yo pezonga na nkamba. Tango ba préparation nyoso wana e salamaki. Ezalaki mercredi le 9 mars 1960 né délégation et le roi ki na mboka Kinshasa pona ko kende na Lubumbashi. Papa Diangenda na bambuta à l'époque, entre autres, netolobi et comme fait moko historique, ezali histoire lelo, tozali koloba, tokomona ope na ba livre ezali et komama. Toso tozu na livre vert, tokomona histoire ezali une partie komama. Netolobi soko lani papa Bobepe asala reportage na likambwana. Soko salika ba recherche omona ba papa yala na bato totangi ba kombo ba lobeli likambwana. Le 9 mars 1960, papa Diangé a reçu la délégation. La délégation est composée de papa Wanzungasa, papa Nkimu, papa Mpaku, papa Kalamvuila, naba Misusu. À peu près 10 personnes. Nous avons reçu à Kinshasa le 9 mars pendant que nous avons Elizabethville. Nous avons reçu le 17 mars 1960. Tango bakomaki basengaki nzela pona kokende kozwa nzoto ya papa Simon autorisation et pesemelaki bango le 18 mars 1960 le 24 mars nde yango mukolo basalaki exhumation bakena cimetière kuna basali exhumation babimisi nzoto na mabele mais likambo ya kokamwa ezalaki wana. Tango babimisi nzoto, serka ikara ne mte zalaki ya robeba, men nzoto ezalaki intact. Kaka ndenge bakunde laki ye, nzoto ezalaki ndenge wana. Lisu moko ya kofungwama, moko ya kokangama. Nere toko landara histoire. O ya kofungwama ezali kotala biso tozali na bomoi. O ya kokangama ezali kotala kuna na mokili ya bawei. Nzoto na ye ezalaki intact. Ba vindele ba salaki na ba kamwe. Ba msusu ba suba mabele ba tiye na ba poche na bango.
Eh, na bokei na bango, papa mfuma longo, papa diangenda, asalisaki serkei. Serkei wana papa mebeza. To yebiye, mingi tomona ye, mingi pe tomona ki yete. Yende mutasala yi serkei, oba bimagi bakinewana na Lubumbashi, bachagi nzoto, ya papa Simon Kimbangu. Car le même jour, on a le 24 mars 1960, ne bazwa ki nzela, pona koyamboka Kinshasa. Bakeye batye nzoto na train, train tina ilebo, ilebo kuna bazwa ki masuwa, oye memaki nzoto ti ekomaki na Kinshasa, na biti ngobila. Nzoto nde ekomaki kuna, mwa seremoni moke esalamaki kuna. Kuna ne moto azwa ki ilebo nde lezalaki mama Mikala, papa Nsambu ya pesa kinzembo, ne papa Kulutu asala kipe diskour. Pona kotombe la papa boye imalamu. Tango batye nzoto, na tango wana monsieur le gouverneur, alinga kipe ya kene kosimba, papa lobi na kasavu boye agi preza bakwa bi, eh, kene moto ya liboso ya kosimba, pa made soki gouverneur asimbi, toko zange la indépendance. Eh, kasavu basake fora, aningisi gouverneur yenda kenai ko simba nyonso to sali ko lobane to lobi e komi femoko historique ezali vérifiable so to tali na ba recherche na ba ebankolo ba lobaki ba komi na ba vidéo ezali o nyonso to sali ko loba après nzo to etiamaki e bimi ezui direction ya boulevard ti erizwa direction ya 24 novembre ti neto ebelika neto ke la rankamba koleka 24 molar ti na matadi mayo kuna ne nzoto etiamaki kuna ne baba na ko rendre ba honneur ba hommage ba konti ba sala kuna na lero na ya politique kuna ko yemba ko kumisa ndenge nzoto ya papa Simon Kimbangu ezongaki. Et comme je suis dit, le papa Mfuma Longo a changé le bilan de la Bilambo. Pour que je suis dit, je suis papa qui est solokele, papa de Alungana, papa de Angena Koutima, il a changé le costume blanc. Il a la couleur blanche. Papa de Angena a changé le bilan de la Bilambo. Il a changé le bilan de la Bilambo. Na bokei na ende kuna pato tika kale mobulu etika le ko salama ba yini ba brigand ba ki ko tia mobulu pote ba panzaka serka iba yi bango ba zwango na tango wanande muvuma oyo papa diange na bongisa ki mwa bato ne to lobi esika muvuma ya surveillance e botamaki bazala ki wana ba entoura ki serka batu baile ba machete ba marteau pour ba sala dega ba panza cercueil et ba surveiller ba banane ko protéger yango nguya o bazala ki nango so ba eka so ba tindiki ka bo yale bangona ba ke ko kwe ya kuna tango papa jangena na ke ko changer bilamba tanga zunga o kuta mobulu papa mala moko ke ya la zu micro papa tomboki. Tata nanga moni pasi. Po na bino, a eli bino, ki mvwa ma richesse, bongo bo bandi ko sakanele li susu. Papa ya sola, silika ki ko silika ana, ale, mba la mwoko ba bandi ko pakatambango, ba brigani yo so ba yaki, po na ko sala mabe. Papa tomboki, papa nanga eli bino ki mvwa ma, eli bino richesse, bongo bo bandi susu ko sala mobulu. Ba surveiller ba sali makasa le ba protéger ki après ba kenaka après kimia et ya ki kokota ya solo makambo ebele et salamaki ba massif vene to lobaka ba miracle et monanaki après papa a europé sanzela poete nzoto elongwa et kende na mboka Yerusalemi wa to lobi ezali ba fait historique. Et comme histoire, tu as koloba, ndenge salamaki na mo kolowana. Mais eloko nini biso to kosimba na nyoso to tsukotanga. Ne to lobi promesse. Papa Simon a pesa ki promesse.
na papa diangenda ete soki ngai na kufi nzoto na ngai ozwa yango ozongisa ngo esika ngai na botamaki boye ya papa Simo Kimbangu eyela kibiso nini ememeli biso nini na yango po na ko continuer matei na biso tokosenga na mama mote ya nzembo apusa na mama mke po na kopesa biso nzembo. Dirigeante. Nenge Tolobi, l'élo est un fait historique. Qu'est-ce que nous pouvons maintenant en tirer comme leçon? Namaye Touti Koyok. Togi Nanzembo, Papa Simo Ayaki, Amemelibison Kembo, Amemelibison Kimvouama, Kasipon a reçu en condition ni ba pesine Togi Nanzembo, Tolingana. Condition morale, c'est que nous sommes tous lingana. Soki tokozana bolingo, soki tokoyokana, kimvua mawana, richesse wana ya yelibiso, tokozwa yango. Wana leso ya liboso to tire. Yami bale, elaka, promesse. Epesa melaki na papa diange na kunti ma Joseph. Mwana nangai, soki ngai na kufi, kamata nzoto nanga, ozong isango na mukili nangai. Promesse. Nenge bakongo bakolobaka
lia na yo bilei ya mowei kasi liloba na ye ko lia te biso pe tozali na ba promesse o ba tata ba tikela ki biso bana na ngai soki bolingi bo sepela soki bolingi pasi na bino esila botonga kaka Yerusalemi elaka Yerusalemi tozali ko tonga ngo ndenge nini nyonso ezali ko salama kotonga Yerusalemi ezali kaka banda kute nyonso ezali ko sengama lelo tozali na fête ya le 6 avril bientôt ah paroisse ya Saint-Denis bopesa 10 000 nyonso wana tozali ko tonga Yerusalemi ya lobia pote pasi na bino esila botonga Yerusalemi elaka promesse batikela kibiso ebongo na bandeko na biso ba pied gauche lelo pe ezali mokolo na bino bino moko bozali mie placé pona kopesa histoire le 2 avril ezali kaka mokolo oyo ebimaki libanda kasi movuma ya surveillance ebanda banda kala so tolandi ba histoire wana tokoyoka yango lere bango moko bakozwa maloba bozali wana mpona sécurité bozali wana mpona kobatela biloko ya lingomba mosala yango bozali kosala yango ndenge nini sécurité bozali kosala ndenge nini bandimi bozali kobatela bango ndenge nini na ntango mpe bino ifo bokanisa na 63e anniversaire ndenge nini bozali kosala mosala na bino yango ndenge toloki na papa diake transmission batata bamama to transmettaka na bana histoire mpo te histoire oyo ekotikala soki bankolo batransmettaki biso yango te tokoka mpe koloba te kasi lokola transmission ezalaki toyokaki biso mpe esengeli toyebisaka bana na badate ya boye mpo ete tozalaki te likambo yango ezalaki ndenge nini esalamaki ndenge nini biso mpe jeunesse tolingaka kosalaka barecherche papa mfumalongo abandaki koloba balivre ezali oyo ekomami boaprochaka bamikolo mpo ete boyokaka na yango tokonoka lokola mvula te mwa moke oyo tata nzambe apesi biso mpo ete histoire ya kimbangisme ezali vaste moto moko te akoloba ye ayebi tose kompletaka kaka oyo biso toyobi tolobi tozangi koloba mbuta mpe ntango akotelama akobakisa mpo ete histoire yango ezali monene mwa mokie oyo tata nzambe apesi biso yango tolobi tosukisi wana na komba tata mwana mpe tata molimo mosantu amen totelama tobondela prions notre père qui es aux cieux que ton nom soit sanctifié que ton règne vienne que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien. Pardonne-nous nos offenses, comme nous aussi nous pardonnons à ceux qui nous ont offensés. Ne nous laisse pas tomber à la tentation, mais délivre-nous du malin. Car c'est à toi qu'appartient, dans tous les siècles, le règne, la puissance et la gloire, au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Tosengi motambu sianzembo. 2, 3. Pepe ya longobu ya mana sunda mambi kia kwangu nzai baka na fukisa mboki ba mana kufila muna tiyanda wafuila koyevu tuka muya ndienti Fuluka, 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 ukundanga, umbanzamba, kembohu, nisondele, asika o.
kinko le pasi buza mana okela kwanza mbia moyo balombele lusadisu mukinko de Mukinko lempa si buzama na okela kwanza mbia moyo balombele lusadisu nzambi auaziula maboloko muye luselemi bevundisi lwanga Afuluka ukundanga umbanzampa kembu vitondele yasika olumbu biabio mumwelambe Kombo ya tata mwana molimo mosanto kimbangizme oye kimbangizme oye kimbangizme oye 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 espoir du monde église universelle le 2 avril oye le 2 avril oye Na komo ya tata mwana molimo mosantu. Mate ya nabiso ya mokolo ya lelo. Epesa melibiso bongo na papa longi lufidama vabena. Ya tanga libiso liboso kati na banzembo. Na psaume chapitre 125 du 1er au 5e verset. Mibeko ya tanga libiso na mokanda ya Deutéronome chapitre 5. Verset 1er tina 21, pepo na texte de méditation, ya tangeli biso katina Genèse, chapitre 50, verset 1er au 6e, pe alekina 12 tina 13, pe ya salibiso, rappel katina mokanda ya 1 Jean, chapitre 1er, verset 3, biso banso. Tolandi Matea, Oyo Basili Kope Sabiso na Mokolo Yalelo, Petem, Oyo Bape Sibiso, Katina Matea Mokolo Yalelo, Tikaete, Tatan Zambe, Abongi Samite, Manabiso, Poete Maeto Yoki, Toye Bako Simba, Peto Sale Layango. Sinde to Senge na ba Pasteur, Botele Melabiso, Tope Sabino Mbote, Faki. Tope saba pasteur na bisombote na kombo ya tata mwana molimo santo na kombo ya tata ya mwana molimo santo ndeto senga na reverend pasteur di Lubenzi ale kaliboso po na suite a programme merci na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo bisobanso tolandi mateya oye pe sa biso na mokolo na lelo na circonstance Ya journée, ya lelo, ya monene, ya les 2 avril.
na mayemanso oyelekaki na 1960 lelo yo 63 ans bobangi nzambe ezali ebandeli ya mayele oyo nyonso akotiaka makili aza na mayele te. Papa catéchiste a te ibiso kitoko tolandi biso nyonso maye epesameli biso pe ba enseignement oyo tokui ko tire na kati na Matéya oyo la promesse promesse oyo epesamaki. Promesse wana e yokamaki kakate, mais la promesse a été réalisée. Papa catéchiste atangi na Genèse 50. Soki totali pe na Genèse 47 na verset 30. Joseph a pesi réponse. Je ferai selon ta parole, je le jure. Promesse et serment. Ngai na yope topesi promesse pe to sala serment ya kozala kimbangiste ya ko servir papa Simon Kimbangu quelles que soient les turpitudes du temps. Qu'il neige, qu'il vente, qu'il pleuve, biso to ko sala la ye. Yango yo tozali ko sala Matthieu 5 37. Que votre oui soit oui, que votre non soit non. Joseph alobaki oui, papa Diangienda alobaki oui. Lelo yo richesse monene wana eza nankamba Yelusalemi. Ngai na yo pe tata mama toyi kampiko po ete oui na biso ezala oui tina elonga. To pesa ki oui na sa divinité papa Simon Kimbangu Kiangani. Na mbela oyoye asalaki. Epai na biso po to kwa kotinda mbongo oyoye asengi. To bandaki yango dimanche oyeleki tolobaki oui. Lelo oyope to zali kozela continuité ya oui wana. Ndenge papa pasteur chargé à secrétariat à lobby yango. Donc moto na moto ayebi na kati na ba mouvement tokosala yango ao yango na tozali ko kende mbango po eto zala mokolo monene ya baninga na biso ya surveillance. Donc tango tokosala yango tokoleka par groupe ndenge tosalelaki ti tokokisa montant o ba pesaki biso oui na biso ba tata na ba mama ezala toujours oui. Ba communiquer et pesa meli biso ebele. Oyo nyonso ba sengi biso toko kisa yango. Po ete na yango nde elonga ezali. Donc sans plus tarder to suki wana po ete programme na biso ezali molayi toko repoussana na kombo tata mwana pe tata molimo mosanto. Amen. To yamba exhortation ya papa pasteur na kombo ya tata mwana molimo mosanto na kombo ya tata ya mwana molimo mosanto.